mukolo moko te na mboko boyoka papa Tshisekedi alobaka occupation na monoko. Mais na kilonde biso tozwa moi chance na Londres, moi mke ko solane na Mupandi. L'occupation est là. Toza na étranger mutu bazo konza pour intérêt ya mboka te. Elaxine. Na bamboko tovandi na Angleterre. Ministre de la Défense, Mike Putelo, ministre de la Défense d'Angleterre, Adara portugais. Mais à sali pour intérêt à Portugal était à sali pour intérêt à Angleterre. Angleterre, bosu boyoka seni. Na France boyoka seni. Les États-Unis seni là. Pour les biloko en Afrique. Et ça, biloko a créé la confusion et le désordre. Biloko wana ezalaka na kati ya ministère ya intérieur. Parce que recensement, identification ezalaka continuation ya vie d'un peuple. Ezalaka périodique. Ezalaka comme ça 5 ans to sali boy. 5 ans to sali. Non. Ezalaka continuation. Na mboka lokola Angleterre, to mboka lokola France. Soki neti lelo na tongo la muki na 9h au bengi bango otuni bango lobby na France batu combien ba botamaki na France ba webi son nom mais awa wana Congo c'est impossible. Debout, Congolais, l'hymne sacré de notre solidarité. Fièrement, 30 juin, jour sacré, sois les témoins, jour sacré de l'immortel, serment de liberté, que nous léguons à notre postérité pour toujours. Bonjour, messieurs, dames. Merci d'être là. Nous sommes là, je pense que notre conférence de presse sera bilingue ou trilingue peut-être, anglais, français et lingala. S'il y a des interprètes ici, ils peuvent nous aider à les faire. C'est un honneur pour moi d'être là parmi vous. Je ne sais pas. C'est très difficile de parler devant les gens comme ça. Mais je vais m'habituer, quoi. Bon, messieurs, dames de la presse, distingués invités, à vos titres et qualités respectifs, comme vous êtes là, bonjour encore. Bonjour. L'honneur nous est choix de nous tenir devant vous ici. Nous avons eu cette idée depuis lors en Angleterre, de créer ou de former un mouvement. C'était vraiment très difficile pour nous. Mais nous avons créé le mouvement Bolingo Mabele, où ils ont rappelé toujours Eleki Abatou, comme on dit. Notre mouvement, vraiment, comme la politique encadre tout, c'est un mouvement qu'on peut appeler aussi politique. Tout est parti en 1999 quand on était ici, dans des vacances. Il y avait une émission ici, une émission sportive. C'était à RTNCD. Il y a eu le match de Simba ou Léopard qui jouait avec l'équipe
les pharaons d'Égypte comme ça. Et les jours-là, c'était très difficile, mais je ne savais pas que j'étais aussi révolutionnaire ou combattant. Et c'était le début de l'histoire. On me posait des questions par rapport au pays, et puis j'ai répondu. J'étais vraiment sec et direct par rapport, paix à son âme, le musée Laurent Désiré Kabila. Et les journalistes m'ont laissé dans les podiums, ils ont fouillé la façon dont j'ai répondu dans les questions. Et les chefs de sécurité de l'ANER, je pense, à l'époque de Kinshasa, c'était Mamba Okoto. Il est maintenant en Angleterre, plus précisément à Birmingham, dans les banlieues Solihull, banlieue de Birmingham. Et à l'époque là, 2 jours avant l'émission, j'étais en ville pour dédouaner mes affaires. Et puis je me suis rencontré avec le papa ou les fonctionnaires de Air Zahir à l'époque. À l'époque là, les fonctionnaires de l'Air Zahir, il y avait des aérés de plus de 110 mois impayés. En tout cas, les jours là, c'était très difficile pour moi. Il y avait un papa à côté là qui m'avait demandé, je pense, quelque chose pour manger comme ça. J'étais curieux de savoir parce qu'ils étaient un peu nombreux là. J'ai dit, c'est quoi les problèmes? Oh non, nous sommes les agents de l'Air Zahir. Qu'est-ce que vous faites ici? Oh, nous sommes 110 mois impayés, plus de 110 mois impayés, et puis nous réclamons nos salaires, tout ça. Vous allez m'excuser hein, pour moi, je parle seulement comme ça là. Bon, on va faire un effort. Et après, les jours là, on avait mangé ensemble avec les fonctionnaires de l'Air Zahir. Il y a conscience, il y a peuple congolais, ils ont froissé. Bon, à la dure, on a gâté pour la mort, mais on dirait comme si conscience n'a pas comme moi tordu. Par des actes, par des comportements, toujours mon. So qui n'a pas comme souci, so monika ka les alliés à peuple et au l'action de n'importe quel autre. Yangwana, nous sommes là. Kolingi, même notre souhait Zali Koutouké, notre cher ministre, il y a éducation nationale, institut supérieur ou universitaire, va réintégrer langue nationale, lingala, ndenge biso totangaka na mboko oyo botangi lingala, ba zongisa yango na éducation et puis ba zongisa civisme na morale na enseignement ya biso awa na Congo ekoki ko aider biso makasi. Messieurs et dames de la presse, merci de votre sympathie, attention que vous nous avez accordé encore na Tongwa Lelo. Nous sommes disposés maintenant à répondre à vos questions et puis si je suis sûr que vous allez un peu mieux dans l'esprit de la famille et puis surtout l'esprit patriotique. Matondo, merci. Matondo, Tobetino. Matondo, Boania, Nandeko Sylvain Lukombo, pour créer BM pour na soubassement kaka ya lingomba batu ba se retrouvera pour na structure pour na organisation mais na makanisi penza boye ezali kamboyo ezalaka déjà na kati ya batu to na kati na biso na mutuna no mibale ke tokimi ngambo ya résistance toye na ngambo ya politique ya pouvoir pour na tozwa pouvoir topeso et ya no boye na kanisa biso tito ya liboye tozaka na casquette ya résistance
toza na casquette ya combattant, toza na casquette ya révolutionnaire, toza na casquette ya patriote, donc toza na casquette ya libre penseur nde tovandi awa. Et puis politique ezali citoyen nyonso tu oyo azali conscient, azali averti akoki kokima politique te. Faut s'intéresser na politique po ayeba ndenge nini ezokamba ye mpe ndenge ezokamba mboka mpe bayeba ye oyo baza kati na ye. Na yango résistance eza kati na biso tokima yango te. Sous question na yo na kati wana yali ke toye mpona tozwa poste nautaki koloba wana discours na tozotangaki président Félix Antoine Tshisekedi ali émanation ya combat oyo biso tosali oyo tozalaka nango fier soki mpe tozwi eteni ya kokamba mpona mboka na biso mpona intérêt ya mboka na ya peuple na biso eza mabe te. Tolingi mpe kutu souhait na biso ezali ke biso tozala baacteur na kati ya makambo oyo nakanisi so toza baacteur na kati ya makambo oyo beaucoup de choses ezala mieux ke bato oyo babundaki te bazala mpe na suka nango tozongela susu na même position tozali nango na ba 2005 ba 2011 ba 2001 banini tout ça parce que selon biso jusqu'à preuve du contraire toza na besoin Congo eya penza na rail ezwa dire ebanda kozwa direction to banda okende pour jusque là selon biso na ba résistant ba combattant jusque là pe nanu makampene bandi okende ndenge singeli te na kanisa moi motuna to kopesa na ngo ya atondo mingi ndeko Abigail Yeba TV. Problème ezali ba peuple baza na raison ya koloba ke bilan eza jusque là négatif pendant ces 2 ans pour peuple alingaka alia peuple alingaka amela mai peuple alingaka lotileki peuple alingaka tambola bien peuple alingaka sécurité peuple alingaka lata eza ba besoin moko élémentaire ya citoyen lokola ba besoin wana nanu gouvernement ou mboka ou président nanu a répondre na yango te c'est normal omoni tozolinga na biso tongo tolobaka ke toza ba libre penseur tozolinga te to confisquer pensée ya bato ou bien likambo eza yango wana eza bleu tokomisa yango ya rouge po tolingi mutu wana tokomisa yango ya bleu po tolingi mutu wana te non rien ne marche yo po yebi yango ezotambola te po makambo ya Congo normalement biso bakongolais biso na biso mutu akobetelo lisolo ya Congo te ndenge biso na résistance tolobaka soko yo congolais bamobetelo lisolo ya Congo lingo bakoya congolais te po nana yebi teke na mboka okurenza te nana yebi teke na mboka oyo mai ezaka te soso toyebi yango no koni de tous soko nga nakomi odefendre yango nakomi nani nakomi jalelis nakomi kobeta jalelo or eloko wana toboya yango makasi comprendre mukolo mboko oyo ekobonga makambo oyo totangi moke makambo ya mike oyo totangi kolia komela courant nzela santé sanitaire nini tout ça yo nanga toyeba yango mpe tomona moto abeta solution or yango nde moto fo tobandela et puis eza na moko te ke ndenge bandeko mosusu bakopesa baraison o non abandi sika totika nanu totala nanu te biloko wana 5 oyo totangi fo ebanda au même moment nzela moko te fo etikala po tomonaki mbula moko ebeti awa ebuki bandako ya bato ekwesi mpo anjili nisa soki totiki kaka bongo bapont nyonso to eza na ville ya Kinshasa ebele ekokweya mpe soko totiki kaka makambo courant bongo ti tokóma na février tozala su na courant te na Congo nyonso ekata
baétude ese esalamaki ese elobamaki baza mpe na barapport yango mais bato oyo besengeli basala misala bayebi il faut basala misala so basali misala te mon ami Rémi Louvumbu aza na Suisse aza du domaine ayaki awa amemaki expertise na expérience mpona kosalama makambo wana bamisala wana mais ekomi lokola COP or makambo ya Congo tokomema yango COP te makambo ya vie ya bato ezalaka COP te makambo ya nation ezalaka COP te so oye na politique ezalaka COP te makambo wana tokoloba ngo nyonso to donc yango wana tokosenga na bajeune mpo Congo ezali parmi bapays jeunes na monde mpo Congo toza na plus de 70% ya jeunesse oyo ya ngai te ya age na nga te parce que na jeune na esprit na mental mais na corps naza na jeunesse sous te ozo comprendre mais nakoloba mina jeunesse oyo ke ya oyo bazosuka na 18 ti na 23 ans ti tokóma na 26 ans mpo mokolo mosusu na bémission tokoexplike 18 ans ya jeunesse ezalaka nini ti na 23 ans ezalaka nini ti na 26 ans ezalaka nini ozo comprendre toloba mina jeunesse consciente ozo comprendre biso sikoyo parmi bapays oyo eza na bajeune na mokili oyo mpe mundele akokoyokoka likunya biso toza na kati mais sikoyo posons-nous des questions pourquoi jeunesse yango eza délabrée pourquoi jeunesse yango eza inconsciente pourquoi jeunesse yango ezali encadré te ali orienté te topesa la réponse que responsabilité ezali biso mpo na nini omona bato bakambaka Congo soki tolobi totia bango na nombre omona bana bango 1000 bato bakamba Congo mais bana bango 1000 omonaka 500 parlementaires 300 sénateurs balala bapongi en plus président na gouvernement 80 personnes est-ce que vous comprenez mais si biso to ebele biso peuple to ebele et puis bango malgré tout ba 1000 wana bazali manation na biso ba uti kati na biso ezala kwa mama boti mwana na ye ozo comprendre sikoyo toyebi bisika bavandaka donc so on a joué na parlementaire ngana yo na ye toyebi ke no tozwa Eliezer awa tokosanga na 50 30 toye na liboso ya lupango ne tobeteli towana posa tosolana yo makambo totindaki yo ezalaki boye lokola ezosalama te lobi tongi tomona so okendaka kuna te so oke kuna biso todili nayo ozomona so moto aka consciente makambo oyo makambo biso tolinga congolais akóma nango yango wana totali ke tozalaka na courant te nani moto aka chef ya SNEL est-ce que yo asire ke bacongolais toyebi chef ya SNEL te azalaka na bavoisin te bayebi te kabimaka wana bon est-ce que si bainterpela ye sikoyo makambo mouvement oyo bandosala yango wana donc oyo tomoni moyibi azoyiba yo citoyen congolais oleka te fo tozongisama mpo kala ntango biso okolaki na kisasa ezalaka bongo so babengi moyibi meme oyo akolala fo bima mais lelo ekoma bongo te baenseignement bidon ekobota trop donc yango wana tozolinga toramener citoyen congolais azongela ayeba baliberté na ye ayeba mpe badroit na ye ozo comprendre ntango ayeba badroit na ye eza facile moto ayeba badroit ayeba badevoir na ye ozo comprendre d'un côté wana tolobi côté na biso peuple d'un côté lelo toolela mambo ebele esalama te est-ce que citoyen congolais na mboka oyo afutaka taxe po ye mosu yango wana bamanke aganye eza ebele na leta
par rapport à l'organisation, ba structurer mboka te, ba établir mboka te, allez ba manque à gagner comme belé. Au mona ba te belé, ba garage comme belé na mboka, ba société belé comme parallèle là wa, ba société belé mobile là wa. Ba to faut ba taxe. Ba étranger ba comme ça là musala oyo bana mboka les autochtones faut ba sala. Neti ba petite et moyenne entreprise ba mimbongo ya mike. Au moins étranger selon constitution na biso l'étranger ba go peut-être à petit détail té. Mais tout au monde aux ana wenza bayaga au monde india au te kawana. Ateka sieki. Et ça sens té. Chinois continue à parlement na biso a au te ba chips na banguba. Mais bazali pas ya bato mibeko. Mais ba yebi pe ke makambo yo salama yango na té. Non, faut azala bakanga ye et puis faut zonga mboka na ye. Nguba mwana mboka mutu fateka nguba wana. Papa ou bien maman moko congolais mutu fateka nguba wana. Mais non ye, soko ya ye, faut être accompagné à munene na mboko yo, oyo kosani tout ça la coopération. C'est comme ça. Ba toi baza wana batami beko ba yebi yango. Soko peuple a yebi yango tazo mona normal, mona congolais se karane kaka, mona o se ka. China ko moteka nguba wa. O te ka se ka. Mais a zo mbongo yuzu velo te. Et peut-être on te ka bongo a fu ta taxe wana. Allez lobby mona yewana akangi biloko te mais auzaka kawa lobby kuna yemta komi ko konza biso yemta komo beta biso yemta komo sala nisa non eza bon te donc voilà o to ko lo bangwana si le bilan est négatif toujours mona on est na biloko to évoqué pour to lo bani pour na mboka et banda développement et l'ingago se développer et zalaka na eloko moko toujours na kelasi Maman Abigail ezali énergie ezali source ya développement nyoso na mokili. Siko yomo yebisanga siko na mboko énergie situation ngana nini. Siko yobo yebisa biso siko to réponse en wana donc tout dans un problème très sérieux na Congo. Donc ba problème wana to ignorant te mais to jouer la solution, to résoudre. Ndé to mona changement oyo to le baga changement te na changement au développement te. Biloko ni ese nga changement, biloko ni ese nga développement, tu pesa ka développement. Soko to appliquer yango, to sali yango, nde to bando mona. Omoni na question plus loin. Avant 74, avant 74. Ba mboka lokwa ba Malaisie. Hein? Et golo ba na Congo te. La pesa exemple la Malaisie wana, OK? Pays moko ezaki très pauvre. OK? Mais Malaisie lelo est comme Malaisie pour na Congo. Mais ba Congolais belé kutu ba yebi yango te. Passeport congolais contre en Malaisie sans visa. Pour ba naka reconnaissant na Zaïre pour Mobutu apesa ki bango mbila. Pour utaka na Yangambi n'Équateur. Apesi Malaisie. Bon après bozwa mbila oyo bolona kuna. Malaisie a se développé à partir ya mbila oyo uta awa. Mais biso mo ba Colombila to sala ani na mbila. Hein? Bon bozo to pe chance à voyager mingi pour voyage na Congo est plus cher que les gars qui sont Libanda. Boye ba te ba sala ngona nko pour ba lingité ba Congolais ba se déplacer pour ba yeba ma. So aucun Équateur au mona babilanga ya mbila ou bien na bandundu so monyango o babe normal biso ba congolais ba ko tikla biso mafuta mbila na l'huile na bandako na biso na chaque ndako ndenge na Irak ezalaki na époque Saddam Hussein ba congolais belé boye bien ngote pe mokili belé ngote na époque Saddam Hussein chaque famille
tous les mois bazwaka un cam donc bazwaka salaire toloba bazwaka salaire bazwaka biloko kolia bazwaka bilamba famille nyonso tous les mois même la Libye aussi na Kadhafi c'était comme ça bourse ezalaka mpona étudiant nyonso à partir de 50% tina 100% étudiant nyonso to azwaka bourse étudiant nyonso to azalaka logé étudiant nyonso to azalaka véhiculé na Libye na Irak c'était comme ça comprendre mais luka ba richesse ya bamboka wana bazalaki kaka na pétrole sikoyo Congo ezalaka na pétrole to ezalaka na pétrole à part pétrole moko toza na plus de 112 minéraux na mboka oyo mais na minoko bapoliticien na biso bie bato bazokamba biso baparlaka biso kaka na ba 8 so baparle bakosoka na ba 8 bakosoka na ba 9 et puis ebele mpe bayebi te ke tokaka nango plus de 112 bayebi te mais toyebi d'accord mais richesse ya liboso na mboka ezalaka mabele comprendre mais soki tokomisaka mutu richesse ya liboso yali mpo mutu nde mutu azosala nini azobalola mabele azokonza mabele yango wana moni biso tolobaka na idéologie bolingo ya mabele eleki ya bato na munene na awa na defi sikoyo sagesse ya papa Tshisekedi mukolo moko te na mboka oyo boyokaka papa Tshisekedi alobaka occupation na monoko na ye mais na kilo nde biso ya tozwa mwa chance na Londres mwa moke kosolane na mopanzi l'occupation est là mais bato baza koaccompagne occupation eza bino ti bapanzi sango ya Congo 4e pouvoir bato baaccompagne occupation na mboka oyo baaccomode occupation na mboka oyo bokomisi yango est-ce que yo oyebi te ke James Kabarebe bazalaka nani na mboka soki otango bato balo baoccupation bato poani bato bakazalaka eza ndoto mais salama na mboka oyo esalami te bapia awa affaire étrangère bamema biloko nyonso to bakenda nango Rwanda ce n'était pas l'occupation soki na bainstitution na biso toza na baétranger mutu bazokonza mpo na intérêt ya mboka te elakisi nini na bamboka oyo tovandi na baangleterre ministre ekutu ya défense Mike Putelo ministre ya défense ya Angleterre azalaka portugais mais asali mpo na intérêt ya Portugal te asali mpo na intérêt ya Angleterre siko biso lokola na tokomi na niveau wana te yango wana tozoganga haut et fort boyeba soki étranger aza na bainstitution na biso aosala mpo na biso te babenga ngo donc réponse yango wana bozi matondo caution na yo nazwi yango na dévolé velo ya liboso na nkombo ya Kimbangu na bandeko ya kimbangiste wana eza na cadre moko ya Spiritas nazalaka déjà bienvenu na bandeko ya kimbangiste oyo bayebi ke c'est bon Kimbangu déjà cartésien mais na côté bandeko na biso bachauffeur oyo musala na bango eza travail moko noble par rapport ya société pour bato tous les jours bato balongwaka na point X pour na point Y faut bachauffeur bazala oza comprendre tokolinga corporation wana hein? Tobongisa
to bongisa to structurer to organiser ba corporation so to bongisi to organiser ngo là nandimi te que ba roulage ou bien ba militaire ou bien ba concitoyen ba roba no beta ba chauffeur na nzela la bamboko biso ovandi ko beta mutu nyonso mwasi tu comme mobali mwana muketo mukolo okosala mutu eza contre l'humanité ko beta mutu ya mabe eza contre mibeko bon sikoyo mutu okuta aza na lieu ya travail c'est encore plus grave ko beta mwana na yo ndeko no na ndaku eza problème bon sikoyo mutu ake musala. Mais non, le travail c'est la vie. Comment vous avez dit Moussala Baba no bétail. Donc, ba chauffeur, ba zalana biso, ba yana biso, to bongisa corporation ana, ba vous a protégé. Donc, garantie to pesio, o meme la bango, yango wana yebisa bango ke ba ya ba zalana biso, ba vous a protégé. Vous comprenez? Pour protéger non qu'à physiquement mais problème est ali tout un problème d'ordre mental peut-être un problème d'ordre moral na mboko pe vous comprenez pour même la direction pour tout le but que investir dans l'homme pour investir dans l'homme na makambo to lo ba wana donc ko sala ba structure ba organisation ko éduquer qu'on former, qu'on informer, tout aïe ba droit, droit, liberté, ba devoir naïe. Maton. Radio. Pour notre kende na ba élection, est-ce que c'est important tout ça la recensement, tout ça la identification, la population, tout ça la biloko wana eza bien kosala identification kosala recensement eza mabe te mais problème ezali faisabilité esaleli lolenge kani bazomemela esaleli wana d'abord mpona biso fo koboma seni eza biloko yo tya désordre na mboka na biso seni eza organisation moko ya désordre mpe seni okotalaka eza congolais te yango tokoloba ke congolais surtout fo totelema mpo na mboka na biso est ce que na angleterre bosi boyoka seni na france boyoka seni na états-unis seni ezala mponi biloko ezalaka na afrique eza biloko créer ba confusion na ba désordre biloko wana ezalaka na kati ya ministère ya intérieur muta ko établir eloko wana pe ezali parce que recensement identification ezalaka continuation ya vie d'un peuple ezalaka périodique te ezalaka te bo comme sango 5 ans to sali boy 5 ans to sali non ezalaka continuation na mboka lokola Angleterre tomboka lokola France soki neti lelo na tongo la muki na 9h obengi bango otuni bango lobi na France batu combien babotamaki na France baoyebi so non mais awa wana Congo c'est impossible siko seni yango osani vous comprenez donc elingi koloba ke biso moko ba congolais tellement kozala lokoso kozala moyibi kozala scro pona mboka na yo mona détriment ya mboka na yo ba politicien baza prêt ya kondimaka makambo nyonso tout pona intérêt na ye lelo mais lobi soka komi na mbule komi avancé bien komi na désavantage ale akomo mona ke makambo yango te yango wana moni biso to ko rappeler que politique yango moni biso ke na mouvement pour politique et la carrière
siko lokola bino nazo responsabiliser bino bato na bwania bato na mayele 4e pouvoir les journalistes nazo lobake bino nde mutu boza ko accompagner bango na ki banditisme wana parce que bozo linga ko braver peur te bozo linga bino pe boza la ba accompagnateur bozo linga bino pe bokota la masolo boza la na bango esika moko pour ngande to vaine boye to za baninga te naza na besoin te que yé à côté la bolingo mabele dans le mal complicité dans le mal non nous avons pas besoin de ça surtout ça la mamba Congo photo ça lango na bosolo bisolo ba makiele ka donc bosolo est dans la kati ya moele pinière ya mutu o mutu mfa ko sonde te donc ningo ba que vérité wana est la vérité et ça vraiment bosso c'est ce que nous voulons. Donc, il y a une élection, ils ont très bien, mais ils ont un parcours pour pendant le 19 décembre 2019, c'est comme en 2023, parcours. Ils ont un macambo, ils ont un budget au Parlement et vota chaque année et bombe à trésor public pour une élection au Yakaka. Mais est-ce que dans le Congo, ils ont rapide pourtant, comme un gamme, Mikoloana, au Kakako, tout ça, un bon côté. Oh, tu comme un partenaire, oh, bah, def ça, bon. Ah, bon, le roi Congo, faut pas def ça, bon. Faut pas aider d'Arabie Sokak. Oh, non, neti lelo. Est-ce que boye bi que ba Zaïro mususu na mboko yo, ba Congolais, ba votate. Hein? Mais bino tilo est-ce que bolobela mususu? Bolobela mususu? Or, bino batuwa bata mayele, boba chevalier ya plume, bino tu faut le bela mamango. Ce que bateau ba vota te wana. Et ça, devoir ya citoyen. Comment peut boto le monde devoir? Hein? Soto mto kele su wana na uniata su ma su na fungo la brèche mususu awo. Réaction à tomber de partout, parce que sur la moyenne là, on soit moins dans ma vie. Réaction à la cadre de la BA. Mais la politique, il n'y a que les intérêts entre les États. Hein? Donc, paix à son âme, le président Magufuli, étant qu'Africain, tant que Moussoussou n'a habité, pour président a décrété 3 jours, dans la Cobra, Cobra, une réunion spéciale, une réunion d'urgence, un talib intérêt, il y a Congo, Nambokawana, peut-être Azalaki ko pesé, makambo songolo asunga Congo na makambo moko boye azala boye vous comprenez donc na kanza bazui décision à la attité na kanza izana les anguilles sous roche c'est qu'on dit vous comprenez au peuple aye baraté et puis on a peut-être Congo ils ont compatir na niveau kaka boya la hâte je ne pense pas pour mboka ba dirigeant on na boania na mayele vous comprenez. Donc je pense que c'est réfléchi, je pense. Bon, tu as mis un sou quand même pour nous les étés. Ne Congo ma na ne kobo sangisaka boza bref pardon parce qu'il y a besoin de répondre dans mon coup c'est tout sou qui wana. Maman Priscilla Ngoma, merci na motuna na yo. Eza na boania maman to lobi awa na motuna maman Abigail Atunaki. Yangana photo former l'homme congolais. Batunio surtout oyo baza ba bandi be voyou dans la politique na biso oyo bazaki na FCC normalement et en principe bako se retrouver na union sacrée té mais ce que ba se retrouver na union sacrée c'est toujours notre faute na biso pour todo mona bango to tiki bango est-ce que c'est normal non faut biso to télé matolo ba non natanga ba kombo
natanga bakombo Lambert Mende bakombo musuna Steve Mbikai natanga su kombo musuna ni André Gimbuta nalo banani Swati Godard motomona mususu natanga nani Zela natanga moko aude ko kosa biso miko elekia Ngoï Kassange pour citer que 5 ans est-ce que bakoza na ino sacré est-ce que baza na profil ya kozala ino sacré est-ce que baza wana ndeni bon bayebisa biso oyo nini basalaki ya bien tala bomoni yanga na yebisa bino ke casquette ya révolution koolongwa biso te na nzoto d'abord nde nazalaka na kanda ya makasi ya 1+4 basalaire oyo babanda kozwa na 1+4 eza ya kosaka nango te banda kozwa ba 250 000 le mois na 1+4 mais babima na 1+4 bapesa nani bilan